Nous sommes Marché Express Bureautique MEB en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, les produits consommables, les cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. MEB, c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. Congo, botala awa. Bondi melangaike, toza la commune ya Lingwala précisément, naba avenue Kalembelembe la Kabinda. Côté oyo, zela ezate, même ba moto eza koleka na kokoso. Prince tope makadam, esi ebunga kala, bondi melangaike etika zela na mabulu donc, zela ekome ko beba mabe, naba avenue oyo mibale donc, po okoma na ba avenue des Huileries en tout cas yebake okobo mamo tukana yo bino moko botala ndenge nini mai esali ebale na poto ndenge etoni na nzela avenue Kalembelembe kutu mawatro botala ndenge kaka boza komona liboso ya hôpital pédiatrique ya Kalembelembe oyo eyambaka bana oyo bayaka kozwa ba soin souci pasi pe mawapo nyonso wana eza mosika te na bureau ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Bino moko boyoka ndenge nini mbonda ebetamaki. Mais vous voyez vous-même, non? Vous voyez, la route est impraticable. Et pendant qu'il y a un hôpital ici à côté où on peut amener nos enfants, et pour votre gouverne, la pédiatrie de Kalembelembe, c'est une des grandes pédiatries, pour ne pas dire la plus grande pédiatrie de la ville de Kinshasa. Mais quand déjà à côté, elle est dans ces conditions que vous voyez ici, qu'est-ce que nous pouvons encore dire? Si déjà la route est dans tel état, à plus forte raison, l'hôpital en soi, il sera dans quel état? Donc nous déplorons les conditions dans lesquelles nous vivons. Et surtout les conditions dans lesquelles se retrouve aujourd'hui cet hôpital. Na oyo etaliba embouteillage na avenue des Huileries et comme lisusu makasi ebongo kotala ngomba ya bosoto oyo neti kaka mboka leta asi akufa na ekala. Ya boye peuple azanga maladie wana bokosi boye bake typhoïde na malaria eza vraiment à la portée ya population nyonso oyo bavandaka na bazinga ya kotoyo nyonso oyo tobetisi monapo ba autorité en tout cas boluka solution moko epesa malomango po peuple avanda na kimia esali sonia yango pe biso tobetisi kaka mbonda. na plateau oyo na cadre ya Congolais congolaise yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo magazine bonda ya ekolo baleki ya Yezu apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya ekolo mobimba botala bino moko tomesana koyamba batu na plateau na biso
po mutu na mutu atalisa vision na ye. Yo mutu oza na ba ide ya malamu olingi mboka ekende liboso. Magazine Bonda ya Ekolo afongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo. Oyo ayebi ke aza vrai leader sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo solo. To abordaka basi genio solo la politique, économique, socio-culturelle, religion, pena basi je mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Yé bakoya ko sele ka rapport ke topesi mutu place tel. Ozomona soki désordre yé eza bino nde bokendaki na terrain nde botie désordre et nos chefs coutumiers. Ozomona ya on a dit que makambo wana beaucoup plus tôt condamné ba chef coutumier. Voilà. Okay. Déboulonnement à la base de ce qui arrive en RDC, stylo rouge. Mais d'abord, je vous rappelle que stylo rouge système de déboulonnement. Oui, stylo rouge et chef de l'État, on est ancré si là qui soit quoi qui dans l'océan pour le bas qui on à Londres. Qui vont parce que tout ça bana ko satisfaire ba besoin na bango te o ezaki pona ba intérêt na bango tout ça longwe ba na ba comme la poche na bango ba luka masina te ba on eza ba mascarade oh non biso population ba masina totem lokuta ba luka ba poche na bango ba zo luka mbongo pona ba à la base à la source to kanga bango siko pena na bandako na bango ezaki te kamba ko zela nzela asala mbeba asala likama te ba ko zo pena na kata bandako ko aza kunde ba zuye ba luki ba o ba ko esko pour accuser urbanisme a coupé son autorisation. Dernièrement, na solo la qui n'a chez les disons urbanisme tu au Canada donc na maziba a cause de cette autorisation de bâtir. A biso comme on est en want to gars bourgmestre kanga yango benganga. Suma ba jamaa wana. Sindi comme pandisango bokeba ba maladie mingi eza ko ta bloc de zali kolia. Nyama o tozali kolia tokotisa na nzoto eza komemela biso bangambo ebele kuto te koloba awa bakaya ba mort naturelle eza na banyama mususu sia mikufeli yo komikata o tekeli baninga mais maladie ba mpox bozo monte te zo kutepa ina banyama ndenge kaka bozali komona bango pe bazali balide oyo bandimi ko participer na développement ya ba quartier commune pour que mboka ekende liboso yango biso na magazine Bonda Ekolo to bengi ba leader ya solo pe to beteli bango ka mbonda en tout ce qu'on a été la commune na bino numéro na biso zali yangwana ya. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Les journalistes, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. Je répète, au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. ndeko na ngai ya Congo bondimela ngai ke soki oke na grand marché to pezando surtout na ba avenue commerce okomituna soki toza kaka la Kinshasa to pe toza na ville oyo basundola na ba autorité po bosoto neti kaka mboka ezanga mibeko mboka oyo leta azalaka na ete mais akokamwa ezake ba commerçant ba futaka ba taxi chaque jour toyebi te soki mbongo yango ekendaka wapi to pe basalaka nango nini botala neti awa mai ndenge etondi na nzela kutu nzela yango pe mabulu na mabulu okokamwa yo moko awa eza vraiment la croisement ya avenue Kasavubu na commerce awa toyebi te soki ba commerçant oyo na population baza ko vivre ndenge nini mais bondi melanga ike eza pe musika te na hôtel de ville eza mawa soni pe pasi toyebi te soki réellement ba konzi ya ville province ya Kinshasa balingaka vraiment Kinshasa bino moko boyo kaliboso ya caméra ya Mbonda Ekolo ndenge nini population babetsaki mbonda.
ville akini nde yango mais koloba kutwa kaka awa te kende liboso ya hôtel de ville omona liziba eza wana kolobaki bakoma bokola te na bangando place wana liziba kaniveau eza ya molai mais nzela eza te na place bato bakozwela transport mpenza eza nango te ville ya Kinshasa soni makasi un vrai gouverneur akokotika ville mobimba salité boye te ata la problème ya salité oyo eza na ville asilisela biso basalite abomisela biso banzela nakosengana na leta nanu mpo leta aza makambo nyonso numéro 1 eza hôtel de ville mpo mosala oyo eza hôtel de ville mosala na assainissement il faut travailler mosala oyo mpo ville toujours ezala propre awa tokobelela vraiment na gouvernement provincial kobanda na gouverneur vice na ye na baministre na bango en tout cas biloko ya boye eza kosala soni en plus bokendaka bapoto toyebi te image nini botekaka mpo na Kinshasa bondimela ngai ke misala na bino elumbi solo ya kopola vraiment par rapport na oyo toza komona ala kata ville province ya Kinshasa mingi na zando to pe na grand marché en tout cas eza kosengela bobongola mitema na bino po ata Satan le diable asi abaye bino soki mpe moyen ezali bodémissionne po misala na bino bakinoa balembi mpe baboyi na motema moko yango biso tobetisi kaka mbunda ndeko na ngai ya Kongo botala mai oyo bozali komona ndenge bamemi ndeko oyo na mokongo mingi bokotuna soki aza kobela to nini me boyeba ke esika ekoleka nde ezali kaka oyo mpo okende na ngambu mosusu mai oyo bozali komona to mpe rivière oyo boyeba ke yango nde ekaboli mboka Manterepe mboka Mawawa bondimela ngai ke nyonso ezali awa na commune ya Nsele mingi na nzela ya beya te ya pasi mpe ya mawa mopanzi oyo population bazali ebele me kokoma kuna bakembaka to mpe bamonaka pasi mingi likolo ya zelo to mpe kolekaka na mai oyo yango esali population pasi kane bozali komona ta lokola moto oyo emba moko chubu eleki kaka na mai ebongo jip oyo kaka boye nde bozali komona bondimela ngai ke epesaka bandeko ya koto oyo pasi makasi yango liboso ya kamera ya mbonda ekolo bino moko boyoka ndenge nini baleli nzela eza nde pena te tosouffrir bato batosouffrir tobaposa keno chef de l'état peut-être akosunga biso association mpe nzela ndenge deja ese bandi nango bapusa ata mwa moke koto nde koza malamu posa kaka ya transport awa transport eza biso pasi po moto peze niyokama nzela mabulu siko transport esengeli ezala bobongiseli biso nzela bakundi bamabulu ata mabanga baye kobuwakela biso batieli biso pont bakamio mpo ebana kokota liboso eza na biso eza nzela mai awa na mai oyo ezosenga pena bosalela biso pont mwa mai moko lisusu eza liboso bosalela biso bapont esali pasi mpe mawa awa population baza kosenga kaka na mokonzi ya mboka en tout cas pardon ndenge kaka ozali kosala prince kitoko na nzela ya beya te tala mpe kote oyo osala bango bapont ya kitoko oyo kopermettre ke population ya kote oyo bavivre mpe paisiblement ndenge partout bazali kovivre bondimela ngai ke soki okatisi awa okokoma ti na cité oyo balobaka ezalaka cité de la diaspora mpo kuna bana poto nde bavanda mingi mpe bazovivre kitoko avec impact na idéologie me kokoma kuna pasi mpe milelo kaka zelo nde na mai oyo nde ekoma koempêche bango kitoko yango tosengi kaka la population bobwaka misono na cadre ya développement local ya 145 territoire et permettre ke kote oyo mpe bavivre kitoko yango biso tobetisi kaka mbunda bana Congo Kinshasa bana Congo Brazzaville yo mutu olingaka baaktivité na yo eyebana na mokili mobimba mbonda ekolo agence epesi bino opportunité ya kosalela bino bareportage ya kafu ezala activité politique, socio-culturelle, économique, religion, sport, conférence
awa na mbonda ekolo agence ezosalema avec professionnalisme pe eza na prix moko très abordable. Esuki wana te endeko na ngai keba na bareporter ya muyibi oyo bayaka kozwa ba image pe elekaka nango na television te, kasi awa na mbonda ekolo agence nyonso ya filmage, modération, réalisation, photoshooting, ezosalema avec un partenaire idéologie parce que awa tokanga masolo. Pena o etali image yebake okozwa yango pe ata na format ya YouTube. Olingi oyeba bisika tozali benga biso na plus 243 89 81 81 097 na bandeli lisusu na plus 243 89 81 81 097. Na mbonda ekolo agence nyonso ya reportage ezosalema kitoko avec professionnalisme et yokanio. Mbote na bino baye bomesana kolanda ngai pe na baye oyo bazwi libaku ya kolanda ngai pona mbala ya sika. Eza ngai le coutumier suprême, le coutumier de la nation, Mala Ibrahim Shams, autrement dit Baplan. Nayo kopesa bino merci baye oyo bapesaka ngai confiance. Pe nayo kolendisa baye oyo nanu bazwi libaku ya kokutana na ngai te toko ya koluka ngai te. Na yango nasengi na bino nyonso bozana ba problème o etali ya spiritualité. Boya na bokasite ya bakoko na ngai boko témoigner lolenge kaka baninga mususu bazoyeba ko témoigner. Alors na bokasi ya bakoko na biso o tobengi na pouvoir ancestral. Nde tozoyeba kosungela ngo lokola ba problème o tobengi retour d'aversion. Retour d'aversion bisika oyo kimia ezalité entre mwasi na mobali. Ezala mwasi aboyi mobali to mobali aboyi mwasi ne tozoyeba kosangisa yango. Na o babengi na kati ya problème financier. Na kati ya problème financier bay o bazo entreprendre ba entrepreneur ne tozoyeba kosunga bango comment est-ce que bayeba ko avancer na ba faire na bango. Alors tozo pesa pouvoir ya domination, ya réussite, ya succès. Il y a art nyonso aux la musicien, aux la côté ya théâtre, cinéma, aux la joueur, toujours ba kotombo la mutu na ndenge oyoye alingeli. Tozali koyamba mikolo nyonso. Pona bino baye bozuli baku ya kolanda nga ya mbala ya sika. Numéro nanga eza affiché wana. Une fois au contacter nga appel WhatsApp ou normal okoyeba kozwa nga bisika oyo nga nazali. Est-ce que toyebaka na organisme ya corps humain ezalaka composé d'environ 60% ya mai. Na français baloba l'eau c'est la vie. Mingi mingi tomitunaka mai eza na importance nini? Toyeba ete mai eza nécessaire pona komela lokola pe pona kolamba biloko. Kobongisa misala ya ndaku pona hygiène pe lisusu pona ba soin pona bato oyo baza kobela. Tango tozomela mai to eliminaka une grande partie ya ba déchets na kati ya organisme na biso. Mai oyo to bengi na lopoto o eza kosunga pona fabrication na makila oyo eza ko apporter oxygène na ba organisme. Ezo permettre pe fabrication ya urine oyo to bengi masuba, ezo permettre transpiration oyo to bengaka mutoki. Oyo eza ko permettre ko nettoyer nzoto na biso na ba impureté. Na yango esengi na être humain à consommer na mokolo aux environs 2,5 litres d'eau. Toyeba ete mai eza ko apporter ba nutriments essentiels pour na bon fonctionnement ya corps humain. Ezo réguler température, eza ko favoriser élimination ya ba déchets pe toxines na nzoto. Awa tokoti na saison de pluie na ba moi oyo ezobima awa na ville province ya Kinshasa toyeba nini oyo esengeli na biso to mela biso awa to betisi kaka mbonda. Travaillez, prenez de la peine. Lokola yemoko nzambe aloba na elanga ya Eden, vous mangerez de tout ce qui est vert. Légumes ezali très important na santé ya tout être humain parce que ezali na ba vitamine ebele. Awa tozali na komini ya Kimbantseke, bilanga monene oyo bozali komona ezali pona kosunga population. Kasi ba matériel ya utilisation ya malonga ezali te.
selon basali bilanga oyo pasi kaka pona bazosalela nyonso na maboko wana pona koluka population babénéficier pe kosunga mabota na bango. Est-ce tokolia kaka biloko oyo ezouta na mboka ya bapaya? Congo ezali na mabele moko riche to exploiter yango na ndenge esengeli. Ba mama to pe basali bilanga baleli na bakonzi to pe na ministre ya agriculture ayeba na kosunga bango na ba matériel ya misala. Bapau, machette, Kongo to pe bisaleli misusu. Po nyonso wana ezali kaka na intérêt ya bato nyonso. Mwana ya Congo, en tout cas bon dimela ke so kei na changu la commune Kimbaseke mikolo oyo, ba miibi, ba tomoki mabepe, la police en tout cas avec beaucoup de professionnalisme, ba kani kosilisa bango botala lokola awa. Na société ya bimi oyo ezali sur avenue Indépendance la route Mokali na commune Kimbaseke, ba tia maboko na moibi oyo en tout cas kobuka bandaku koiba, kobotola, koviole, nyonso ezaka vraiment ba domaine na yeme tout oyo akoyi na filiale la police binomoko boyo kanengeni limonda ebetamaki bandeko oyo eza fayi oyo tuna eza bana oyo baza kobebisa mabele secteur na biso kobotola koterroriser population lobi babenga biso na 4h du matin bakoti na ndako moko bake kobuka yango bazwi babiloko na bango ba TV à part ça eza bano bazobotola ba téléphone bazosala bazobebisa population nde lobi tokite sur le terrain totie bango maboko oyo eza fayi oyo ezali tuna donc bano bazobebisa mabele na biso na Kimbaseke 3 na mabele oyo ya commandant major Visa. Ah oui, toko senga kaka na la police en tout cas bon continuer kosala musala kitoko avec impact na idéologie po population ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba vivre na kimia yango pe biso tobetisika kambonda. Nekonanga ya Congo likambo ya insécurité na commune ya Masina mingi quartier de Boyebake ekomi kozwa solution à partir ya musala kitoko oyo le commandant Patrick Jipiarando bakisela l'homme de la Pendenge bana ya Masina bakomi kobenga ye bondi melanga ike awuti lisusu kosala musala kitoko ya kokanga bakuluna oyo tope babandi oyo babesala konyoko la population surtout mingi na point chaud ya Kingunda oyo ezala commune ya Masina quartier 2 botala bana oyo mibale ndenge babebisa banzoto na bango na batatuage moko kutu babengaka na kombo ya lipapu po asala baboloko ndenge na ndenge me tu oyo azwami lisusu oyo mususu suka na moyibi en tout cas yebake ata obombi telefone wapi ye akodécouvrir yango pe akoyiba yango bino moko boyo kanenge nini mbonda ebetamaki so na pesa bino merci parce la musaki toko bozo ede biso tant to bengaka bino bokitaka mbangu pour kotala individu bazonyokola la peuple congolais. D'abord nous allons remercier inspecteur provincial ville de Kinshasa moi na mboka le général Blaise Kilimbalimba force de frappe mais on remercier commandant district na biso colonel Mboussa na courage na morale pour azopesa commandant ya siati na biso la lwangu mal à l'aise apesa nga metindo tango atenga na souciati na Kingunda lobi na pesi yo souciati na yo ka kimie koti na exécuter ordre ya mokonzi na ngai musaki toko yango police azosala 24 sur 24 tozolanda bano ozomono premier bandio l'individu bazonyokola Kingunda pesa bango ke 10 parents no nenga yawa place na bango ezate donc bango musana na bango ezali kobotola bapada kobotola population biloko nde totie bango maboko population pe na ngambo na ye basepela musala kitoko oyo basangi kaka bana oyo bazala transférer la justice pe bakende angenga po atuka balembisi population la police a ça malamu pour sécurité les cas à Koboto la Kokata mais le quoi la police est comme quand même moi qui me côté surtout place là ko quand va moto Koboto la Kokata donc Isaac donc bien mais depuis la police est comme ça musaba ça là qui m'a vraiment côté de CP libre maman va tu pour la bopanyo ko la ka ba teza mabe maman va tu bater ya bana bango
batika osala mabe mpo somo asala mabe leta kangi donc leta kafasa mosala awa tokosenga kaka la population boyeba kokolabore kitoko na la police po na kodénonce bana oyo de manière que le commandant Patrick Jipiarando asala musala kitoko po atia kimia kaka ndenge bobengi l'homme de la paix yango pe biso topetisi kaka mbunda. Nous sommes Marché Express Bureautique Med en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, les produits consommables, les cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise depuis de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. plateau oyo na cadre Congolais congolaise yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo magazine bonda ya ekolo baleki ya Yezu apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya ekolo mobimba botala bino moko tomesana koyamba batu na plateau na biso po mutu na mutu atalisa vision na ye yo mutu oza na ba idée ya malamu olingi mboka ekende liboso magazine bonda ya ekolo afongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo oyo ayebi ke aza vrai leader sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo solo to abordaka basi nyonso lokola politique économique socio-culturel religion pena basije mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso ko ye bakoya koseleka rapport ke topesi mutu place tel ozomona soki desordre ye eza bino nde bokendaki na terrain nde botie desordre et nos chefs coutumiers ozomona ya on a lobi que makambo wana beaucoup plus to condamné ba chef coutumier te voilà okay. Déboulonnement à la base de ce qui arrive en RDC stylo rouge mais d'abord je vous rappelle que stylo rouge système déboulonnement oui stylo rouge ya chef de l'état on est ancré là qui soit quoi qui dans l'océan pour le bas qui on a Londres balobaki mo parce que tout ça bana ko satisfaire ba besoin na bango te o ezaki pona ba intérêt na bango tout ça longwe ba ina ba luka masina te ba wana za ba mascarade oh non biso population ba sina totemi lokuta ba luka ba poche na bango ba so luka mbongo pona ba à la base à la source to kanga bango siko pena na bandako na bango eza tuté kamba ko zela nzela asala mbeba asala likama te ba ko zo pena na kata bandako ko aza kuna ba zuye ba luki ba o ba ko esko pour accuser urbanisme akopesa moto autorisation dernièrement na solo la qui na chez l'édition ya urbanisme tokanaki ne donc na maziba akozisi kopesa autorisation de bâtir te abiso komoni yango antuka ya bourgmestre kanga yango benga ngai osoma bajama wana merci ndeko mopanzi sango bokeba bamaladi mingi eza kouta na biloko tozali kolia nyama oyo tozali kolia tokotisa na nzoto eza komemela biso bangambo ebele kuta ote koloba awa bakaya ba mort naturelle
eza na banyama mosusu si ya mikufeli yo ekomikata otekeli baninga me maladi ya ba mpox oyo bozomona tete ozokuta epai na banyama ndenge kaka bozali komona bango pe bazali balide oyo bandimi koparticipe na développement ya bakartier commune pour ke mboka ekende liboso yango biso na magazine Bonda Ekolo tobengi balider ya solo pe tobeteli bango ka mbonda la commune na bino numéro na biso ezali yango wana